kozala pouvoir fait tosengi biloko ya kolia tosengi banzete ya tolo tosengi baisase. Alors kuli kozala pouvoir mwainenga olu nyonso bakozala na biloko wana ekolekawa me mokolo ezala te ya nkamba. C'était numéro 10, c'était numéro 8. Et puis c'est na biloko ya kulia pour mamaton. Walibi programme na biso tango toko belenga drapo kake koleka desile nyonso na nsima. Tika watu sengisa tamatodo drapo na njila. Ebongo na ya kokota kasoko di bo silisi matei ekozala kana ngai sengo te pamba te na mesa na ndengo wana te muntu yonso totango komona ngai akuloba me ndenge nini wana tongo yonso avanda kati na ndako na ye ebongo tango libondele isili matei masima sili yangwana ya kuyaka ngai ekupesa nga soni epe mawa bino moko bosibo yibi ngai mais soko bomoni boye likambo ezali nzutu ezali eloko moko tellement fragile ya solo na nzutu na mulimu eloko eleki fragile ezali mulimu kasi mulimu ango obumbani na kati na ndako ndako oyo tobengi musuni musuni elingaka maoya ye mulimu mpe alingi oya ye ngai na kokake ete lokola naza na pepe na porte ifonga na kotaka liboso binu nde bolandaka kasi sikasikawa na kuyaka toujours binu bosi booki matei manso ngai na ya kuyaka fièrement alors tambo si kusala kasi ye baba ndenge nini aza kulala kaka wa bongo wa yaka retard pamba te musuni muzali malamu te mama petango kumona boya kuku kuyete pamba te eza kusala ye pasi fana ni ntango susu na lingi eloko soko bomoni nazali na bando na luboko mingi esali bino pasi mukolo oyo bamona nga na bande baleli lisusu pamba te bamona kende nazalaka na pasi kasi sikasika nazwi pasi natina nini na mokolo mosala moko be na poso eleki mama bango bale baye na ndako nzambe ngai natikali na ndako kasi namonaki ete malamu nde nasukola mai ebien mai oyo pamba te presio kozalaka na yango mingi te na tongo po ate kuna na kati na shofo oyo na ngai mai mayaki te malamu nde na sengi na mama avant nde aya tinanga mai na moto mama tinga mai na moto tango namoni ekomi 8h30 namoni malamu nde nakenda kusukula ebe tango na mimi cantine na loboko na ngai ya mwasi na soulever mokongo esali ka ebe na kwesima ebe mai ya moto wana ndenge yujura ke makasi moto yango ne supana na ngai kasi
solo nzambe azali nzambe soko boyote ngai nde bokomona ngai te bokomona ngai te ndenge na libanda de njutu nyonso tuna makolo nyonso tuna na zikaki kasi nzambe kaka azali kaka nzambe mai majungira nga na luboko na lukulu kasi ndenge na lubi nzambe azali kaka nzambe na kuku kulungula bande kasi lokomona luboko na ngai kumi mwindu pamba te zikaki mingi kasi nzambe asi asalisi bokomona yango tisusu te nde mputa kubima ngai mputa kubima tisusu te ezali na lukulu ezali na luboko pane na lubili boye ezalaka na yango tena tena pesa bini histoire wana kasi pana kulobe ete mpusa na ngai ezalaka mingi ndenge bino na ngai tokamati mukumbu oyo mpo te tokumisa yango esika elaka donc nakokutikaka bino tende bookaka matei papa aza kosalaka fiere mpo na kati na ndako pamba te nzutu ezali malamu te lobi bozalaki awa namekaki mpo ate na ya kasi natali makongo esalinga mpasi na jungi na ndako namonaki mpasi ntango papa de la ville alobi mama aya kosilisela bino libondeli mama asalisi esalinga mpasi ntango mama mikala asilisi libondeli na kote na chambre vraiment namoni mawa lobi ezalaki le 6 juin le 6 juin to négligé date wana mingi kasi makasi matata nzambe mamonanaki na mokolo wana ma le 6 juin 1921 wana nzambe alobaki ete ye moko atindaki papa yango wana nde makambo wana malekaki na ndenge wana ngai moko nakomitunaka ntango pamba te namonaki ndenge baya kokamata papa ndenge mobulu mokotaki na nkamba kasi namoni babandi kobeta papa kuna kasi namoni papa aye kuzwa biso ake kutika biso na ndimba nkenge azungi na ye ekuna baya kututaka ye kasi papa kuzunga lisusu kuna ndio bato bazali kuna sika wana kaka tozalaki ndenge tovandili bomoni ngai kakawa ale tata ayo kamata ngai papa mfambaza na mama papa kulutu esika papa kaka akamiti bisu soko yeloko nini ememaka bisu tina ndimba nkenge tosali meme 2 minutes te tokumi na ndimba nkenge me tokendelaki na eloko nini ntango tomoni tokumi na kati na esobe tobandi kotalaka kasi esika totuni mama me esika nini tosi tokumi de kisa motima tovandi tozali kotalaka ye papa jongi ndenge na ye ndenge mosusu ntango baye kolongola ye na angelu ndenge bazali kobetaka bamama mikala wana me angelu elongwi na nzete ya safu mingi bamusicien bomonaki nzete wana mingi mpo tosalaki ndako nzambe totimanaki fondation tomonaki soko tomonaki te wana na mwadi dusu wana angelu ndo abimaki me ntango wana biso zana biso na ndima kenge muke papa yo kukamata biso eke kutika biso zamba mususu yakasi yo papa ndenge nini yosalaka biso boy nonga nalingi te nde batungusa bino lukola ngai bamama na batata nzambe azali nzambe ye azali na méthode nyonso tu ya kubikisa mwana na ye yango wana tozala na makasi na likambo oyo tozali kolubila na makambo oyo nazali kutungusa bino mingi na se nalobili bino yango bosi bomoni yango na deja na miso me oyo ezali koya okomoni yango soko ndenge nini yango kozala totia molende
tokamata makambo na biso sérieux tozala na bolingo munene na ukake na tongo na radio ndenge papa Kalonzo ateyaki na papa Elebe ya solo mingi bakobenga bisu mempana nini dingumba ya ngontango mususu ezalaka ringumba ya batu mwindu pamba teye papa za kulubela kaka bere toujours batu mwindu heureusement na tambuli soko na tambula kite na yibika kande bisu bansu tuzalego orke ndenge na kutambula na ngaye na sina moni ete solo tozali suka tango nazala kiwana na okintango basale présentation muninga na bisu oyo alugwe na Israël na ibite soko oyo na solo lake na yimbar mususwana. Je vais vous appeler après, asseyez-vous. Muninga wana tango na moni ye azali muntu mwindu azali israélien dika munino oyo na 66 25 décembre tango tufungola kinda kwa Nzambe ya Matete mukonje na mboka na bisu yaki oyo Mbouta Massamba Deba atinda ki ministre de l'Intérieur na ye pointer aussi de sa présence cérémonie wana mais tango to salaki premier tour poitena zinga nda kwanza mena bisu na ye ko beta na porte mbala riboso mbala mi balé oyo na leo kana mbala mi satu mukonzi na mbuka question apesa ngai encore alobi musala isi nanute ifuna sala tour yempe ala ninga ti takuto ya kufunga nda kwa Nzambe me batu bayibela kaya ngontina te ntina nasarela kiwana batu yo batu mwindu baoyo basala kina Ethiopia mukile na bango wana etikale muketo kuyiba sekre wana bango batu mwindu yempe yazalika ka ye muntu mwindu ndenge nini akumi israélien ekuna mpe bayambiye baoyo bazalaki na Ethiopia mbala liboso bakeyi ba israélien baboyi bango de bino bazali bande kona biso te bino bazali batu mwino ndenge nini bukumba bande kona biso mbala mi bale baboyi bango mbala mi satu ale baye ko yambana ya solo bazali kamande kona biso otali papa Simon Kimbangu akai na porte na lubini binu yango na 1948 tango na nazala kimbola tukumi satu papa Simon Kimbangu yeza yeko zoya lubia ya solo yo moni pempasi mingi banda 1921 odi zalika kana bolo ko kanga meka kakuna bola tukumi bale na libwa oyo zalia wanakati na boloko ano malamu nde oya ku jwa iloko na yo papa lubi te poate esala mandenge wana te bien papa ndimaki tokena bakay na porte wana boyibi ndenge théâtre ya bana na bisu ba jetiki abeti la porte bafunguli batali muntu mwindo afuka mawana na banjelu bazonguri kenda kwa Nzambe sika wana mukonja zala kana trône bien bajongi balayo kanga porte baye kujungisa tomoni muntu te yezalubi ndenge nini hawa bino bakobeta ka porte te oya ye kobeta porte hawa bino bolubi bomoni muntu te bodi kamote bavwandi deuxième fois la même chose troisième fois yeza lubi ngana ke kamataye tata pia lubi kasi ngana tikala sika baye kufunga la porte bien sika tata Simon Kimbangu na nkolo yezo bayambani alors sika batu yoso bafukami banjelo bafukami balubi même pas ni no bomba makana biso boye alubi kamna kambe kuzarana tango nango tata lubi lelote na ko joye loko nanga yisoko tango nango oito kanaki mbula tukumi satu soko sili na kujwa
Donc yango nene le 12 octobre 1951 papa nde akufilaki na ye pamba te ezalaki date elaka asali mbula ntuku misatu na kati na boloko ntina mosusu te condamné à mort le 3 octobre 1921 donc bakukaka ku exécuter ye le 4 sikasikawa le 4 octobre 1951 papa bimina ye na boloko alobi na kokota lisusu te kuna ndako wana ezali lisusu ndako na ngai te na bimi de bela papa bimaki de bela tina le 12 octobre musoni na mulimu bekabani akei na ye esika wana sikasikawa azali na yo na ngai awa pamba te solo ekubungwa na lukuta te na mwana ndeko na ngai wana tosi tosololaki na tata wana soko aye kubimisa makambo mezali na ye bino moko bokukama préparation oyo tozali kosala ndenge mate ya tongo ya tata yelo Kalondo ndenge na okilili te ya papa Yefa ndenge na oki balimbuli circulaire oyo ngana sali kutambola oyo natambolaki nakutaka be batu mwindu kuna na Israel kasi batu wana bazali na bago batu ya libre te bango bazali lukula bamumbu tokutanaka na mur de Jérusalem nalubaki na binu yango tozalaka na bena yebie ntango ngai namoni mwana mwindu abimi na mur de Jérusalem alakisi ngai libumu alubi ete nasana nzala nazalaki na $20 nabusana katika mwana te natii loboko na poshe nazalaka na $20 napesi na mwana pamba te namoni ndenge nini muntu mwindu makulungulu na kilote ya mwindu na mwa blues ya mwindu ngana yibaki tende patron na ye mutatinda kikenda kuna batwana bazakuya bande ko yoba kupesa yeloko bien ngai na pesi na leki na ngai ta kutozara ko solola bien namoni patron wana ye ayeko botela mbongo wana na pesa ki na mwana wana bena mpe azalaki na ye sika wana tangu amoni ye mpe akangile boko ya mbuta muntu wana ali aboteli ye $20 baswani ngana yibi na ngai anglete bena bakamatina monoko anglais wa batunta di solo bena lubi papa pesi yango na ye ya lubi che yo yibite ye azali mumbu na ngai bankoko na ye na bankoko na ye ba koko na ngai ba to asumbaka ye donc ye azali esclave azana droit pa ko na bongo wana te bena lubi lukula ulubi boye ali akamete mbongo ali china poche na kujungisa pia te yoka na kulia mwana na bisa mwana pasi muntu mwindo na sina pesa kabini masolo wana soko na tambola kite ndena kuku kuyiba makamazali kuleka mukindi te kasi nzambe apesi ngai dibosongo ya na tambola na mukili nyonso tu na mwana ete biso batu mwindo tuzali sima dinguma na biso ezali mpona muntu wa mwindo kakate ezali kampana mundele kakate jaune te rouge te biso nyonso tu pamba te tulungwa ke sika moko bolimbi sio to kosenga ndenge na lubila kabino mokolo mayenga tango yo nazalaki maladi papa ser wana bayaki kuna na lutende na mwana mwasi wana mwana mubadi bien tango bayaka kupesa ngambo ya suka na ndaku bango balwaki te kambo yo lubi esali biso pasi bino bokosenga bulimbisi pana lesumu ya tata Adam na mama Eve ebongo biso to tundi na mbindo to busani nzila ya solo ana lebite c'est-à-dire biso to koboya muntu te mais biso pamba te to monene mpasi na biso na bino bokese ne bozali de ya solo les apparences trompent
pamba te bino bozala ko sala boye po atelo me bongisa bisi yo so malamu nde to sala na programme biso to ko sala yango yango na ba mama na batata biso to ko kuzala xenophobe te pamba te papa lubaki meme na banzembo to kaki yango na monoko wa papa na ba mundele na batu mwindu na ba oyo batu bazali batu minene na ba oyo bazali batu muke ndenge nini, c'est-à-dire les riches comme les pauvres. Biso nyongo surtout ndenge isi salami ndenge tata magoy talubaki na bino lobby kuna na Afrique du Sud nde lobby nde isalaki bendabika bandimi na biso ndenge na mokolo mitano na mokolo mine babongisaki poate bakoka kosenga bulimbisi. Mais heureusement papa Dias azali kuna a téléphone ngana lubi izali lobby tele sisite izali kaka banda le 12 bango ba mibongisaki na Putu la même chose bele na Putu to lubani na papa Dia Kano de heureusement téléphone ki bisu nde bision surtout mokolo malo sisi nde to lataki basak. Donc ici que yon so ko jila to préparer ngana lingi tende to échouer to lata basak bele ya dibanda ekuna na kati ezana bisu ndenge mususu to me peto la ba mama to me peto la ba tata to me peto la bana pamba te likambo na bisu esi ebelami ezali ntango na yona ngai to zala na préparation ya kitoko bolingwa ndenge wana emone nanu te ndenge na kotosa mebeko emone nanu te ndenge na kosala masala na bisu emone nanu te nakanisi ba mama na batata soko tokozali ne solo bana papa simo kimbangu tozali kumibongisa tozali kumilengela programme ngo ndenge yango izali oyo tosi topesi oyo ezali kaka soko ndenge ni me programme ndenge tosala kamatei na biso na mokolo mayenga ndenge wana mokolo wana ba jeune bakosenga bulimbisi ndenge nini biso batata na ba mama tokozala vis-à-vis da bana na biso ndenge wana mokolo wana pe ba mama bakosenga bulimbisi epai ya bana na pa ya batata ndenge nini biso kozalila ba jeune ndenge nini bakozalila ainsi de suite wana neto zali ko bongisa ba mama batata to iba malamu ete mukuma wa yango epesa meni kaka na yo mutu pamba il faut osala démarrage na rubina bino ete mingi bakolanda biso mingi bakozana biso elongo kasi malamu nde yo muntu andako si okanaka deja talikambu osi omesana ki yango abie malamu nde tozala ndenge mususu lokola bato wana bakoya improvisation na biso improvisation kozala te pamba te nous sommes déjà avertis et si kona ba mwana batata na kanisi to sito okani to chia mulende to sala misala na biso makambo wana ndobaki na mokolo wana yenga ile kaki pona mundele wana ebie ya solo kaseti siye tokotala nanu yango bongo na ibi malamu de reaction kuzala de kama mususu na lingo kulubila na lubila yango bandakala na pesa ka benu nzila muntu na mutu akota na parti politique oyilingiye bana boyo saka mutu te na tinda ke mutu te ndeke kenda kuna pamba tena sina yibiete tozali libre soko na keyi soit na bazali na patro bango bazali bien ngara ko ko boya tende akena kufinga muninga uyo pamba teza na parti na yete kasi ndenge na moni ni pesa ngai mawa soko to ya watu ye na culture nzambe ezali te soko to keyi pembeni to bandi kutonga na to bandi kuluba makamo matari parti na bisu wana pardon patata pardon ba papa wana bolinge ku diviser di nguma na biso toka bwana toka bwana
wana ezali musala satana malamu nde tozala mutu moko tobimi libanda mutu na mutu akeyi esika ye asalelaka kasi ezali te nde tobanda kuswanaka tobandaka kumana mukanda tobanda kupesaka matei ezali dangereux wana kudivize dinguma na biso tolingi nde tokabwana te tozala po ate mokolo wana topesa eloko moko na nzambe tata na nkolo yesu na elimu santu ezali boye te kimbangisi oye donc esika wana bapapa bamama nasengi na bino batata bozali na baparti nasengi na bino unité dikama na bino soko bozali koda sika na bino posala badiscussion na bino kuna mais soko bokumi awa solo tolakisa ete tozali uni na kati na ndako pamba te namoni famille moko na kati bazali na baparti misato famille moko kasi namoni mokolo mosusu bango nyonso bazali esika moko baye kuluba na ngai ne papa ana zaka da parti boyo soko tozali koda tokoka na kate mais soko tokumi na ndako wana etali biso te wana bango batu na mokili kasi yo mwana ndako donc banda lelo solo pardon na sengi binu mokolo mosusu na kufukama na binu na esika wana vraiment toyingirisa makambo ya parti politique na kati na linguma na biso te na pesaka liberté zala na yo esika nyonso to yo olingiri kambu te me kuboya muninga na yo te kuchira yen kaka te lobanda kuswanaka lobanda kulubana makambo oyo makuki te ezali mabe bato oyo baya kutala kabiso ndenge makambo na mwana kina journal mokolo wana orke oba lubika si muntu wana salaki yango azali na kati na ndako na yote na kati na ndako na ngai ndenge ni wana me yempe azalaka kimbangiso ye mutapesa biso information wana esalinga pasi ekukusala mandenge wana te toka bwana te bana papa Simo Kimbangu toka bwana te bana papa Simo Kimbangu totambola elongo tokanisa te tika esika wara soko tokum esika sika tukana kulubara la vérité oui soko bozali na bino esika moko tango bosala ka ba discussion na bino bosala étalage bino ndenge kuna baposition bosi bojwa soko ndenge nini kasi awa na kati ngumba pardon tosala kama kama wana te tosala ka propaganda na biso na kati na anda kwa nzambe te ezali mabe na kanisi sito wakani sika wana tomilengela soko eloko nazali kubonda na kati na anda kwa isili netango wana tango na kupesa binu yango ebe batu na batu na kompa na bango bazalaka bafaki bazali na yeloko na bango oyo bakutala papa sengi biso boyo tala ndenge tokusala ba koreki ezala ba jeteki ba dirigeant ba mouvement nyonso tout batu na batu bazali na yeloko na bango oyo bakoko kutalila ndenge nini bakoko kutambola na yeloko wana mpate tozala na préparation ketoko bolingi soko bolingi te kondima na kusala ezala kama kama bale soko tondimi yango antuka na kusala fier mokolo wana soko nazari lisusu na njuto soko njuto si kendaki na yango me mulimu ezali kaka na bino tonele baba nsamba